Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Nathalie, ma vidéo à Batwebele, n'a chité na vidéo à Maman Congo. A fingi, Cindy Lecker, pas comme possible, pas comme jamais. Impossible à comprendre ma kamouroye. Na yina tout na nangai, petite question kaka na Maman Congo. Est-ce que Cindy Lecker moutou a yaki ko drague ko fiolomide? Est-ce que Cindy Mutu Ayaki kolinga Kofi Olomide? Soki ozolo bake, Cindy ayeko yiba foyer ya bato, ayeko bebi sa foyer, maman, atake maman mukolo, ozana conscience, soki ba futi yote. Foyer nyoso, soki ekoti mobulu, ezalaka problème ya bakolo foyer wana bango de ba responsable soki olobi ke bayibi ye eloko nini foyer bayibi mama ali ya foyer ye ezalaki wapi kobate la foyer na ye ye ezalaki wapi mobali ezalaki ye moko sans garde mama ali aza Aza sensé à cause de la moisi ya Kofi Olomide. Baza sensé à cause de la ndaku moko. So ki ye aza incapable. Ya cause de la pemene ya Kofi Olomide. Ye moutou a bebi si foyer. Ye moutou a tiki satana akota. Ye moutou a koti si célibataire na foyer. Avec vie oyu moutou loko la Kofi Olomide aza nango. Est-ce que c'est possible mutuaza la célibataire mutu lokola Kofi Olomide? Babenga kaye l'homme de femme. Oyebi combien de basi baza ko rodé autour ya Kofi Olomide? À votre propre à ma propre connaissance nenge toza koyoka. Nani mama na biso alia mutu asenga divorce. Donc ce n'est pas Cindy mutu a créé problème. Touti koyoka ba video ya interview ya mama Alia na msoki magazine to eza na internet ngapu na uti kolanda ngo kala mengi te ye moko alobi ce n'est pas facile kozala mwasi ya star koyoka makambo ebele me foko zala na banner sika banner na ye eke wapi lelo banner na ye eke wapi soki lelo bozana soki na ma ali azana faiblesse ye azana asali ki foyer na ye epanzana il ne faut pas koluka raison bo ke ne kobwa ki la mutu lokola Cindy Cindy azalaki na ye simple chanteuse soki to yulandi bokomi kofinga ye boy bokomi kofinga ye boy ba mama nano bomona boy te akomi riche Awa na poto kombe de batu baza kusukula bibembe. Baza kusukula batata ya mibange. Bavye na ba mezo de vieyari wana. Metoza mtozo mwana batu. A partir ya kuna mbongo mike baza kubomba bakomi pe batu. Pourquoi pas Cindy? Boza kubokomi kufinga ya auta soki wapi. Esika Cindy ya zalaki kuna. Basi ya malamba ya malonga baza lakate. Soki botika la kumona mwasi ya malonga na komine oyo Cindy Lecker ya uti ye akomi representante ye mtu azako lakisa ke kote kuna pe basi ya bie baza bozo finga Kofi bofingi mwasi na ye bofingi tina ndeko na ya mwasi na Londres juste pona ko faire plaisir na bato bazako yo kabino bazako landa bino bo bazako benga kabino a privé Kofi a poni mutu ye akobala. Ce n'est pas communauté mutu akopone la Kofi Olomide. Soki lelo Kofi Olomide a décidé kozala na Cindy Lecker. E komi tango ya koprezente ye na public. Ake koprezente ye na famille na ye na niveau ya Londres. Na Europe mobimba. Où est votre problème na makambwana? Est-ce que vous avez dit que Kofi Olomide a dit que Cindy Mutu a ibaki bolim, a ibaki soki nini, a détruit foyer? Pourquoi soki boza koloba ke foyer ya Kofi eza détruit? Nani mutu aza cause ya destruction wana? Ndesika bozo kindite, bozo koma place wana te? Cause ya destruction ya foyer yango eza nani? Parce que mutu, oyo azalaki ne pembeni azokanga maboko.
musala na eko yemba. So yuko fia lobi. Lobi toza na konser. Bachater babi makate. Zala wana. Ia zako, azako, azaka kawana. Kofi az akoti na, ba, na manini. Na soki na, ba, na, na, na nini. Processus ya, ya divorce. Sindi azaka kawana azako tala. Kofi ba fundiye na poto epaya ba danseze wana. Sindi azawana kaka azako tala. Alia azana poto azonga kate. Ko nani sindi azako tala. Azako lambe la kakaka. Mneni kofiolo mide. Omu tubozako benga boy. Azako sala. Azako sala musala na ye. Kombe de ba filme tomona. Mutu ya musala pe ba komisi ye premier dame na ba filme. Tomona ngo kombe de fwa. Ba filme nyoso za laka teatri te. Ezana ba filme nyoso totalaka. Ezalaka na... message simana ngo soki mutu ya musala oboza kufinga a convaincre motema ya mobali ya patron na ye patron komisie chef ya ndaku patron komisie manager ya ndaku patron komisie premier dame ya ndaku tomona yango te ya sininde mutu nyoso afandi ya komi koloba sindi papa mama ba oboza kotala nga mutu na mutu azana destiné na ye. Mutu na mutu azana destiné na ye. Mama Kongo, soki ozana mwana, soki ozana mibali, ubena mobali. Destin ya mzambe mutesali lelo ozala na tawana, ozala emission, ozala na mobali, soki ozala divorce, eza destin. Soki lelo nani alia, atika nina kofi olomide, eko zala destin, mese botali na kati, atika ki foye na ye polele na gestation. Ye mta koti sa ki esprit ya divorce, esprit ya separation. Ye mama alia koti si mobulu esprit ya désordre wana. Soki mama alia zalaki nanda kuwana. Lelo nye tozo lobe la makambo ya sindite. C'est parce que abimaki nanda kwa kene ake kofanda musika na mobali. Tous les hommes boza komona soki mobali mwasi ake mpli de 5 à 6 ans mobali nyo sa okene libanda. A plus forte raison otoza koyoka maman ngo pe atika la kine na poto po azalaki deja ko bimana mutu mususu selo otoza koyoka na réseaux sociaux ezanga ite mais ce elle boza ko condamner kaka sindi bozo condamner sindi bota la kape côté alia pe bota la pe côté alia s'il vous plaît azanza mbete ye pe azana ba défaut bozo panza, bozo tanda pena na réseaux sociaux, ba défaut ya sindi, ba défaut bozo kende ti na nzoto. E bongo ya alia, ye azanga défaut. Alia ya za mosantu ya zangi défaut selo bino. Toza la kapena logique, toza la kabatua logique, tolo baka pe bo solo. Pona bino, bo komina kufinga nzoto. Nani sitoni sindi, aza muindu, aza soki nzoto ako kauka. Eske kolinga mutu, eza shwa ya nzoto. Ye aza ko konvekre mobali. Mobali amoni ba kalite. Kofi olomide atali nzoto, obino boza kotala, kofi amoni yangote. E pui avotre, pona kweforme bino, se ne pa koza la pembe ne koza la mwasi kitoko. Tomona kabasi ya basi ya pembe oza komona se botali bango pena bien maquillage ezati bazala kapenda kitoko te. Sindi wana boza komona boza kufinga ye sa maquillage. Be ba photo tomona ka na ba na ba, ba, ba video toza mona era tie maquillage na ye mekeba aza kubima kitoko okebite koleka kutu na mwasi oboza kobenga soki alia. Bois noir sika oba babenga kapena nzete ya sekoya. Bwano anzete moindo nde nani osindi leke. Bino boza komona biloko na kufinga. Bozo zuata ya kotala sindi leke rete. Batebele deja pona nga. Eza na basi ya jalousie batu baza kolobali kambwana. Me sindi na ndenge ya logique. Bota la taye na ye. Banda na se boma tatili kolo. Aza chéri. Bota la konsera ya jebe ya beta kiwana. Bozo mwana mwasi aza kotelema. Mota la sindi na mariage ya mwana ya soki ya marifa awa na Londres. Otali sindi obi oui, la dame ela. Soki bino bozo mona sindi na miso ya ku, na miso na bino ya kanda ya jalousie.
Eza na ba mama ebele po nanga na kikomi kosa. Eza na ba tebelo baza kofinga sindi. Eza baza kofinga e po na jalousie. Baza kofinga sindi po na jalousie. Sindi atikala jamais kobo malibala. Ya alia. Sindi aza mutu. Kofi mutu. Kofi olo mide jemes. Afote ya ko loba babilobela na bino. Tokomi kolutanga kombo ya kofi na peke. Kofi c'est une légende, asa personnalité moko boye ya kopesa ka respect. Ba mama kombi wana soki Kofi lelo fungoli munoko akosoli bango nyoso bakolinga bakondima ye na bo baza kofinga ye baza pre pona kokeni komi mana Kofi me Kofi lomide a echo ye pesa na ba choix na ye. Choix na ye apporté ango na Cindy le cœur, s'il vous plaît. La seule chose au minimum à respect au copain ça na Cindy, c'est que Cindy aza mwasi abatu, aza mwasi marié. Surtout mama Kongo, elle refait les vidéos au finger. Nzote kauka aza muindo, ba mai ba sopela kaye, ezo changer yete, mama yo ba mai ba sopela yo. Et ça la yo nini? Et bimiso matama minene minene mama. Mutu normal, mutu na mutaza na façon na ye. Bino bokanisi ko sala nzoto ya nzoto elemba na nde nzoto. Eza na batubaza na nzoto, zo moni nzoto. Tala nzoto nanu ya Cindy le cœur. Tala nzoto ya Nicki Menga. Ba nzoto ya mwana. Mesika er mama oyo. Mama nani Kongo. Mama na biso. Yo bande ko sala komba. Sika so totali ba kombo boze koloba ba musicien baza komema ba esanite na esanite, baza koyemba esanite na musique. Me yo atake combattante, ba esanite oza koloba, ozo pesa biso leso nini na ba emission na yo, ozo pesa biso morale nini sika. Yo combattante, boza kobunda po Kongo kende liboso. Boza ko bondisa ba musicien po baza ko meme baza ko yemba ba sanité mais yo makambo yo lobi po na Cindy le cœur eza sanité te ndesika toza ko se mélanger toza ko se mélanger mama oyo baza ebele ba o baza ko sala komba et puis yere baza ko lobela makambo ya batu lokola ba banani mais baza na idéologie toujours ya komba baza ko finga te ba magalilo mama baza wana mama wana aza ko finga mutu te. C'est une dame asana no combattante asa ko lobela mboka et puis soki a moni désordre ameki ko lobela désordre za ko leka na communauté wana mama lo mama bo pesa ke pe ba respect na ye. C'est une femme qui défend vraiment les enfants d'abord et puis ça ko défendre mboka sika mama Kongo yo mto za ko défendre mboka o komina ko finga bato ko fi wana musicien nyoso baza mabete baza na makambo bien na mabe. Nini ya mabe omoni na soki foye e baby ya Kofi. Nini ndeza kotinda ofinga Kofi po foye e baby. Swati ofinga pena ni Cindy le cœur. Pandake tozo mona. Ba analize na yo nyoso. Toza komona. Eza kaka ya kufinga. Donke yo ozi pari ya alia. Ozi pari ya mama ya mwana na ye. Seki ya normal eza shua na yo. Meta la kape, soki oza mama oyu, oyebi makambu ya foye, pourquoi mama alia azeko tika la kana poto, oleo kende pembeni ya mobali. Boko yako loba, papa za violent, azeko beta bana, pourquoi, botu nasika, pourquoi violence wana eko bimakambi koloyo. Eske avant, violence wana zalaki, bota la kape, cause ya violence wana, il ne faut pas kondana kamutu, parce que c'est Kofi, c'est un monsieur qui a toujours des problèmes. Ce n'est pas ça. Aza pe na ba côté positif na ye. Soki a monike na minute oyo na ajo aza nango aza na posa ya kozala na mwasi. Da tous les bambata ou ba période aza ko traverser, mwasi oyo aza toujours à ses côtés. Eza Cindy. Mwasi oyo aza ko bunda pembeni na ye, eza Cindy. Mesika bino comme bino boza ba donneur de leçons. Babato bo pesa ka morale na communauté binonde bozana choix ya koponela Kofi olomide mwasi binonde boyebi qualité ya mwasi oyo Kofi ifwa zalana azwa mama Kongo bozo exagérer
bozo exagérer ma case. Nga Gilmas, je pense que boyoki message nanga. Cindy, c'est une femme à respecter. Atikala jamais ko boma ko panza libala mutu. Eza destin mutu sali azala wana. Soki lelo Kofi a décidé ko benga e Cindy Lecœur Olomide, c'est parce que il a porté son choix na personne na personne na personne ya Cindy Lecœur. Combien de basito yokana Kofi Olomide? Combien? Mais il a fait un choix. Et choix ya Kofi eza Cindy Lecœur. On doit respecter ce choix. Ce que maman Congo yo ozona pour sa communauté ba sale la yo choix ba lokelo mobali ba kopé sa yo. Mais Kofi azana choix ke azana alingite ba to lokba sale les choix. Azana ba guna ye et les goûts ne se discutent pas. Les couleurs ne se discutent pas. Ye aponi Cindy Lecœur. Aponi na ye moi si oyo ya kofanda na elelo et puis afandi alatisie déjà lopete afandi alatisie déjà lopete na musapi lelo o moto boza ko finga o boza ko chola komo na ye Cindy Lecœur Olomide to mata to kita eza destin boko changer en beauté ngamu tuna bino Gilmas bye.